bandeko na biso basango baza kobota bazalaka na bana babotaka pe batika basutani bazonga na bafoye na bango message wana esalo ndeni taille ça ma bête remplissez la terre ah, Van Damme na Tchatembe. Rien. Jean-Claude Van Damme. Van Damme abota na Congo. Bana la dai biographie na ndenga loba kisoka kosa ki na bita bota na poto. Menga ko na ngai za normal. Sango abota na za na bana epa na nga. Vraiment na lo banango na moni tabute lisumu te. RDC zaka courage bimaka tongo songa poko. Un mois. So kutana ba fo mindolo ba uti biuta uta o ba indiana ba chinois. Okozana ba 32 ans, osali ka 3 ans au komina. Le quoi la coco ba 75 à 85 à lembi. Ah na Congo, yeba yango ventre enfamé et au conseil BT. Nzala na Congo eza sudi kamorobete yango tolote. Nzala comme le quoi fond de départ ya koluka ko pesa na libumuri za fato ko na vie simba. Kofi na Congo le ki guerre à Ukraine. Foni atato tonda bitumbeli na to senti que Congo na biso bebi ka pona bitu na bitumba. Que abo zo mona lokola batu mena kati makangwele ki somo. Combien de basi balanda bakiman nzala bakote mabala ba jeep bale kakawa mwana bakoma mala lesité surtout mi balo bazaka be compétent moi ça na posa comme moi ndezo succès kana madimba ndeni ni butu bolala be baninga bazo démarrer voyage pour matanga mbule bani bakoma titongo na voyage mwanda yakaka na kasangulu bapemi 0 heure moi si mobile na liputa ke bana basi o balobaka français balinga kolamba na moto ba ya ba comité bon oui na remarqué basi ya français baninga réchaud balima combiner ata au PC mbongo ya malunga te foka kalinga ka loko moko babanga ka chiolo ke français bimiao basi ki sasa soko lingiye yebango olingi problème PSND pesa. Maison Ingénieur Amsi Pro Multimédia vous offre ses services de reportage en photo et vidéo pour toute cérémonie, mariage, anniversaire, conférence, défense, services de maquillage et autres, à un prix hors concurrence, ainsi que la conception d'affiches, invitations. Notez bien, 80% de la somme sera versée avant la prestation. La réduction se fera verbalement. Contactez-nous à plus 243 89 58 57 238. Bienvenue à toutes et à tous. Maison Amsi Pro, Bayaka Kakae. Voilà, l'actualité nous oblige de vous informer, mesdames, mesdemoiselles et messieurs. Bonjour et bienvenue sur notre chaîne Info Kwilu Télévision, qui est la vôtre, qui est la nôtre. Pour comprendre vraiment que vous êtes toujours scotché et branché dans la télévision, mais ça n'a toujours que l'actualité na mo patisa on a bino grâce ko BCO vraiment mesana ko kabula na bino l'actualité en temps réel ne bo mesana kaka wana na moni na sima caméra Eden Mongala vraiment au hasard réalisateur les plus frais après ça rabino ba image ya kitoko ndenge bo mesana kaka voilà lelo nazana mona mboka pasteur John Tuli a pété au bino mo boyebi à travers le monde entier après ça rabino a sepel ça rabino yango mona marambo bosenga kito kitina terrain to solo na mona mboka pasteur John Tuli a pété. Voilà, on a mon niveau dans Richard Makuka, les grands baobas. Ndenge to mesana kaka, vie salara ndenge to senga kaka. Na ozala ingra soki na pesimbo tete na vie na Jani sita le gourou du temple. Nsunga mputu banga miture, inge ta grand frère donc pa place aux ali. Toza toujours ensemble. Eden Mongala au fond le langa déjà plateau soki posa même moral na ngai na solo na mon mboka pasteur John Toli a PTO tozana ye na plateau na biso siko mon mboka. Pasteur John, bonjour. Bonjour mon frère. Plaisir à toi vraiment à Kokabula plateau Moro na yo. En tout cas, merci ngapendenge tu kutana ka tosala ka nzamba pambola vraiment. Merci. Bonne santé. Kuna kutu je bon. To mona ba couleur. Ngai na zanga nyonso. Batami kile. Te, ngai na zanga nyonso mais santé base. Oyebi mafuta nyonso bokanisa na TVND ba chaba na po ba représenter ngo apakola ka ngoti. Mwana ana ezali ndenge nzamba sala e. Oyebi citron. Citron. Na mafuta mbila basaka ba chauffeur muke na moto. Soko sangiso ningisi pa kwa na nzoto. Eteli sako mafuta nyonso mindelo uta poto. On peut se conseiller série. Mususu na kuta kiboy. Na beti voyage na komi na mboka ba paye. Na moni ba garçon bazalo kwa ba sénégalais noir. Mais noir wana na mona ki différent. Au moins na mutu mwinda pakola rien mais noir na lokola. O comprendre lo ba wana. En tout cas nzamba sala biso différent. Mundele jamais okomaka mutu mwinda. Parce que yebi ata pakoli ni rien. Mais biso to ko pakola ba façon nyonso to komi mindele to zongi. Exemple yimo komoni Michael Atela.
aleka kutu mindele minde kutu balula ke leki subiso na kimindele mais akuta mutu mwindu na yebi Van Damme na Tchatembe. Rien. Jean-Claude Van Damme. Van Damme botama na Congo. Vana la biographie na ndinga loba ki soka kosa ki na bita botama na poto. Akoki ko kokola awa mais ko botama a et puis mundela ta botami na Congo ta ci carte électeur ozaka na keba. Yo ye besa ko mutu mundi na poto déclarer pour l'indépendance en France. Bon mon non. Voilà, pasteur John, vraiment, tout me kempe kokota moi muke na actualité, tout monde qui message ya 5 opena baloba ki tout monde vraiment lelo bande ko na biso basango baza bato yo to tchela mutema banda to bota mati lelo mais komona lelo na mikolo ya lelo tuza komona pe basango za kobima bande ko na biso basango baza ko bota bazala na bana babota ka pe batika basutani bazonga na bafoye na bango message wana salon de ni tayi ça mabeta. Remplissez la terre. Vous comprenez, gars? Péché, zawanate, mon frère, toi, banzambe bien. Kolo mokila lobi bo sangisa mokili boko mebele. Soki batutu ba yokaki bon soki neti batutu ba côté na rythme baza basango nde mokili ngai suka. Pour comprendre. Ba Abraham nzamba benga bango basala ba oya ye ata ba prière makasi ba tia semina bilamba. Ba tiaka mitakala. Landanga bien. Ngata na savana mwasi nanga soto sali prière le lieu amen ba fazer ba oki que non passe ba zo prier. Soto lobi amen. Ndeto lali bongo sato luka mwana. Na tunika. On comprend très bien. Parce qu'on a fait un commis coco, on a fait un sala, ce qui a boti, boniko, faut voyer bâti. Ndenga benga quand des peuples goya, makambouane ça va futilité. Église n'a pas encore de personnes qui wana, menga pour nanga c'est normal. Sango abota na za na bana, et pas nanga. Vraiment na lo banango na moni tabouté li sumuté. Ako c'est l'ensemble, bon bateau banzamba benga ko passer ba église de réveil. Ana moi si bana 8. Tomana ba Bible kala ba Elia za ina bana msuku passer. Ndeko nanga wana likambute na yebite ni na koloba na loba ngo pe chaque fois ba sango ba pesa bikila ba bala kate metan bala ngaka na tongo yanduka kate ni na ngwa yanduka yo yebi yo na so ki mobile fe yanduka po za mutamukili seke bouger to za fo mutu boya ndeko sala lango po pesa kila keke nde pa yi te metan ke mtiso longi na tongo fe bu e bouger ngwa ku tata moni mko neter mo so ngisi mukile bouger kate ya alors faut ba makamna lobi. Voilà, pasteur John. Et là, on va me battre moi bonus là, voilà. Voilà, pasteur John. On dit que les soldats ont sali bien, mais battre musuba amona mabe qui tangu bamona kabasango, balala kanase, basala kabavé la bango, qui babota. Mais komona suba komota. Même l'église de réveil, batunyo sont dans babenga babala kate. Et ana misuba bala kate misuba bala. Ndeko nanga na peso conseil. Oya nécessaire eza otokanisaka te. Oya nécessaire eza ki obota bana sans obota te tambola na vérité ndenge nzamba sengi na place batu bazate. Toko sa l'hypocrisie moninga na prière na butu munene na tongo prière. Bilo tu wakete passe penda prière solo pour na prière. Est-ce que kutamba na ngamu esika bozate na tambola na fa normal nde yango. Na mutu akoti nyen abimi nyen a prière te. Nzoka keta kendaka atamba na boboto matusuba monite mutamalamu ye. Oyebi quand même ba tchema mabongo l'église ba prière makasi ba sangi mapamboli. Bato ça va passer, ça va tout sans âme. Oui, bato passer le monde à quel cas prier à mais on a déjà temps pour la tout sans âme bien. Donc on a appelé ça plus c'est clair. Toti comme influence il y a gauche droite. Vrai église mo thème na yo moko témoin. Condition musu ba ko ngo faut pas na njoka panza beza frère. Le long de l'église du tout, soko ça pia comme minga. Oui bien go. Soko pia nzamba solo ko sala pia ka te. Mais ngale bi na tango ka soko tu bible ko bongo ba mi makawana. Luka place moko mwana mutute mutaloba kolo mokili Yesu yemoko afungola page atel bani tala pauvre Lazare oya se kwa kate pauvre Lazare aliaka ba mieta mesa ya mvwa mais ndenge nini patron na ye ba kufi oya ke lifelo o lola alobaki nini azali ko lia biloko kwa na mesa patron azalaka na nzambe kondima nani mote ya lelo ko mwana mutazo sambe na tristesse la pia kalba kino nzamba lingiyo kubya ko bambele ba mfute mate ete elia pona bisa ke batutu ba comme histoire faire d'argent. Si vous avez un moteur, il y a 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 un moteur, ça tout un état d'âme. Il y a un moteur, il y a une église. Il y a un moteur, l'église, il y a un moteur, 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 il y a un album. Le bac à l'église, il y a un coin. Eh, daddy, et ben dans le passé, daddy, on est en train de signer, surtout dans la base. Daddy, c'est que non, il y a bisayo. Il faut tirer les sons au 2022 checké.
Vous comprenez? Donc, le problème de ça, c'est que Congo, yokanga bien. RDC est côté na profondeur, il y a des dégâts pour tout bima ils allaient noter. Auto ya opolele. Auto yokanga yokamate. Ah na Congo, yeba yango ventre enfamé yoka conseil bien té. Nzala na Congo eza sudi kamarobete yango tolote. Nzala comme le quoi fond de départ ya koluka ko pesa na libumuri za fato ko na vie simba. Nini? Nzala na Congo. Au moins nga na 35 à 40 ans. Kotambula nango katina ke luka musala te na memi ndoto nanga bimema mema kote na ke kotondela wapi on a bano polele so yokinga très bien mon frère pays otoza to comme le kola batu moko ba orphelin na peso conseil soko ke kop ba betelo maboko mokufi avant soko zano goigoi ba wolola mo kozala lezi poso dépendre na mutu tozo za taba mbimbi anda kuna ya kosenga RDC zaka courage bimaka tongo zonga poko un mois. Si vous avez des faux mindolo, vous avez des Indiens, des Chinois. Vous avez 32 ans, vous avez 3 ans, vous avez le 75 à 85 ans. Au moins, vous avez des moussala, vous avez des bolali, vous avez des hôpital. Yo! Vous avez des mundele, vous avez des campagne. Mutu balali kan doto neka mama oh nazo tala yo mena Congo yo anga ye nazo bana bino clair noir sur blanc ba porte ba compagnie soko koti na 4 ndabi Égypte kute sakata bien ba robeto film mo rotonda bien awa ko vive na Congo le ki guerre à Ukraine faut mettre tonda bitumba bi mato senti que comment na biso bebi ka pona bitu na bitumba que abo zo mona lokola batu mena kati makangwele ki somo o mona mutatemi na rabisi opportunité ero zo banga 3 jours ali était taleli ka ondire mutauti wat to zo banga ondire yoma mwana mke ya 3 ans sasa tuna confiance mama na ete mama zo lisa mwana zo kama oh mama foti na ete mbongo dimi olie oyo koki dala kana mai Pasteur John, vraiment au soli Gitoro Batalo, c'est trop. On a moni bien Rex Mbuluku, héritier Minambolo Mpanyanti Mwanzu. Pasteur John, tout ce que moi Mukena, Makamboueza sur les plans religieux et Yamoko Nabiso. Kola Rola Muka, Bavia Pasteur, toujours inondation, Bavia Bassango, toujours inondation. Kolokato Nini Namoko. Yakolokate. Ndokonanga nzoto zomona nzoto yakana bikila moko pesa na avantage nsina ba désavantage. Omoni nzoto nanango ngata na sambeli tote nzoto yemo kato sumukite ana ba 60% ya tendance kozana mabe yokana okola mukana tongo obouger to fandinye omoni que ça li bien mais kaka nzoto na poka ko réclamer yo to zala kana yo sala to kotelo ko moko pesa biso mbale raison ndelo ko nanga ko faire voir na bato ba dégâts so comme la bato so ko za na maîtriser le ko maele CD yo et là muso so be sabat yo kana ko songa na place commune so ko za na ba commune o za na maîtrise te ba ko be biso na baningo koti na rythme na bango ko libela ba commune nyoso o ko za pe na gombo kuta na faux pour la bato ba kenama makamba ba frappe et bimi bien présentation mambo même ko kuta na danger bo misi fino enfant yo ngati bibi manyo se kendara cimetière ça malara na kinini tin quel est cimetière tellement bien en voulant de la mingi par rapport à voir normal nza en voulant trop gagner de balala moi na mukolo en voulant na te point d'interrogation ni yo mona auto yebi oya brûler akei oya sali ba ke oya ndeko nanga na kosote na vie so lingo récit na tonga chaque fois zala lokola camion kangami na embouteillage na koto yebite ko kine pembeni te po yebi quartier te o ngeno tiga libela zela embouteillage ti aussi là OK bien soko na lo bano original ngana lekala awa na kola na Congo na renya awa vie baskila na tigala awa na yokanga soni te na banga pe ko sala te na mona ki kenga foti na ngate ba pesa ndoto ko pesa famille na biso bomba inga be me er mogo céder pour difficulté pe famille manka me bale sanga bien ezate na céder position ta na kenaka na baningo to melaka no to mela bien to mela mais comme mela nga c'est toujours le kengi tina so mela na olangwa kati na ngeso répondre ngo a frein keba ozana venir mulai otanga te mutoko simbisa oyo azate tongo komanda ba 80 ans ozomela ko bata na sa kuito ko bomba yo pa na ya nani ndayo keba na faux poule na bima o batigala bakweya leo na bima c'est stop so betri sola bière te contester na mela so na betri sola bandumba to bateka na bima na bandumba nanya salanga na bima mawanza mbekaka
po batika la basaka netinga yango moni eloko musu na vie chekaka yo matia mususu bakote ya oto la muka na tongo tali kitala talo silikeli yo obité HK oh les baby faut na changer méthode oh quand be ozabi kaba frein toke kala na boy masa o changer o komi di kokoto na komi di kokoto te na komi ko préparer ngambo ko venir na ngata on ko sala siko na ndeko na loba na o eloko na loba bon mona ngolo kwa zoba na o te yo original kolo mokila ko yata peso directif ko no boma mbongo to ka vie kolo mokila ba te loka na accident soko prier na mko kufa pusi mulai pona ko bomba yo awo ko sika ko lala na ko lia nzambe te bate bino mabe mate ko siwa tout le monde a pas pasteur yamba libala yamba ndaku yamba libala wana ko bane yamba poka kake ya li pambola libala ya na kitoko te d'abord il faut en maîtrise ya mobalo lingi ya solo de deux il faut en bolinga moi solo lingi ya solo trois ko tala condition te tala bolingo nenga so même so ka na vérité ko bunga likamba solo te voiture ko comme ça na terminus ko bunga te na ko comme ça to mona ke tellement na wana nge parquer le nge mukua ville parquer le lit so ke kufi o yeba ki déjà alors mo ko matibi mata non ba no polele mingi ba comme non ba no makala problème ça na Congo ça boy neti bato lobi wa pressé na bango de sali boy awoleli ko ndima engagement na nzambe o ebite ke nzoto alati sana makambo ebele fo signer wana basango na ba pasteur oyo mate ba désobéissance ko mebele chance ka bandimi mingi ba comprendre nzambe ke tin to ko pengo tel ko ba pasteur to basango ko sambe na ngeza sango te sango aza motei pasteur aza motei pona olaksana nzela nza yo ko sala motei mengana na mondimi na lekio na kondima basali basi belé surtout na je bisayo olobi pe bien yango moni siko foye ba pourquoi ba passer à lelo bazaka focaliser soki bango moko balingi basenga mbongo balobaka teke obo pesa pozo bombela nzambe bomengo pona ni soko mitoro bandimi bali ko bonga o te bino bolanda te bolanda lola obi mona mboka esalanga eloko ngo esalanga mo apasi to na confinement ba pasteur ba assemblée na ba TV ba tel numéro M-Pesa donc bato batia mabonza na M-Pesa wana ya mabete batiaka ngo pona bandimio ya bango moko pri omoni bato ba comprendre pesa mabonza te faut ça va tout clair tala soko yo kinga base ngata na sambela te mabonza na ngaso une église te tant que na moni mutu moko za penda vraiment zangi mobola oya senga ta paini tant na raisonner gate zo paye paini na koti sinza menyon po za ikela muloko la nganga na bongite mena yesu muto nzamba pe apesa pem dipambodi ya mibale c'est na zana place na koka mateya na obligatoire na zana possession na keyoka lokola moteya teyaka mateya fungolinga na bimisata 1000 fois na cha offrande pour la secrétaire na yoki pamba te rembourser wana pe normal même dit normal mais oyo comme que excès qui bofandi ka be pesa te lokola na pesa ki jeudi bon moninga na pesi moi $, et comme lokola non na moni ba prophétie comme que na mabala fois mwana mwasi lokola azana ba $10 te ka simbi sa passer na kobatama na mutauti Canada so lokola mwasi apota boye soki ya mundela nyokolaka eko lika mwasi tant passer la tali dima kitoko mwasi apesa nga o na la nzamba la sana peso mwasi or akanisi ka mwasi apesa ke ba dim so ka su pote ko fimba ebele or mwasi na zana fiancé amona na kateme yende o te wana nzamba la singa sa yo te o yonde o ya poto o zidi mina di mo tuti so tindiki o tiki pam akokende poto babeti maboko bako makuna même répétition bolingo nzamba za te des autres akoma Canada yukelanga parce que moni mwasi opesanga est-ce que bolingo nzamba za solo kende na bilekiso ka batema jina lo ba o tale bele ba kende mabala pasa tinda et kufela kana motema malo bezate soni bakosa ke sa prophétie or prophétie ba posa mutu n'intérêt na ya ko tibina ko sinzana ya moni nga po comprendre nga na lo baka original oyo boy boya ko kende libala mutambongo te pacha mbongo na banki soko lingi te boya na yo après avoir ko sana kimi omona ke danger combien de basi balanda ba kiman nzala ba kote mabala ba jeep bale kakawa mwana ba koma mala lesité surtout mi balo ba za ba compétent moi ça na posa ko mamwanda yazo succès kana madimba ndeni butu bokolala be baninga bazo démarrer voyage po matanga mbule bani ba ko matitongo na voyage mwanda yakaka na kasangulu ba pemi zero ari mwasi mobile na liputa kwa boxer ba pemi na pemi mitama koloka ba pekuleke na mwasi na liputa on dirait nga kufa o luka trajet kende trajet koyo o lipo ko cha alliance comment quand même avoir nga marchandise propre faut comprendre qu'on a l'eau faut même comme na loba pasteur John qui il aura bien mais pasteur John Pablo Rano ça la rapena au lobarizala très important mais le lot vraiment comme on a surtout bateau balingi trop envier ba vie mutuana na bomengote mais ana pour ça à quoi vivre vie moko bozo le kila ba bomengo na ye moi toli muke pona bateau na ndeko ana lobawa
na lobela ka ba baza ba yandroit moti na côté ya même ngamo pe na sima na yoka mate so pe na boya ngo bebisinga ndepe na loba wa ko yoka talo kwa ba ninga no misusu surtout son ba e passe makambo lobe touchenga mais peut-être na loba wa mususu mo lokola neti na otembe na tiaka ba tutute be yandroit soko za na nzala te bako chelo sanya soso mo na ngotina te zala na mia ba présenter kata matembeleza nga mungwa pour lui longo makasi on a été à conseil moko eza original ko tambola partout même l'église oyo kangote na oya bisayo vindengeza oh to na mukila o mato kita to ka objectif moko tiliwa mutu na mutazana domaine na métier on nzamba chaka tine capacité et robinsaka sans fois lokwa mutatanga no ya tanga tena courage na voler na biso tu na kati chaque mutazana espace nzamba bongisela e o futela te o amutu ata babongyo na muninga olalaki na tongo la mkoza na place moko tambola ba koboya na batunyo ça na débat ko pesa raison mais ça fait batali otina te mais côté so mela ko mbondo sangwa liwa na yo ata batu ba yete de croix rouge ba ye oya ko yoka akoza sosi ko le kwa chokutu na mbeto kitoko vie ezana bakali nyonso ni na nabi misao na ngalo baboye ke omoni mokilo na osongela pe na oloba yo na ngande to sali mokile telema kolenga ka condition vie na ote ozwa te esengo na onanga kaka koma lobi ndenge nzamba pesi opema na mona muta chaba milioni na bank asepela mingi makufa avant na mona muta zala mama na piaker ba wolola yeneti piaker bisenga senga mais akoksa ba 112 ans or na muta a renye muke ba betele maboka kufa jeune nanga na nyoko matina sala 125 ans nana pile ngam na umeli yo mona kateke muta mataka trajet ko banda kingasa ni 10 ans de déclarer ticket le rôle de la comité na souka a déclaré ticket o akita kana nzela 5 mingi ba 100 francs donc c'est langa de ça tantôt ko sonne na recevoir oh na mateka kaka vie siko faut tout na comment mbongo pesa ka raison na mukili me bomba ka batuti liwate comment pia ka to mona ka batoka ba kokata me ba ume na ngoti ba nuni so bandi ba quelqu'un donc komana ke keba na aussi ba pesa ba simba ka te valeur ya mukili e baby bato ba ko pesa ba tout raison ba pasteur na ba to gouvernement lelo bango nyoso ba sangani ba komi ko dénigrer. Or, nzela nzambe na nzela politique qui para population te. Population boza na maloka boza la wat. Ce qui l'été saka ko mona kuna clarté ba ko tonga po eza place ba ko ba betela tolo ba régner mais ba so konza bino. Lelo l'état commission qui gombake. Bikameza na difuru na okende te. Wana na bi bangote. Or, élection bino tout on voter ka bino. To parti plus uti wat. Nana pesi bino conseil ko dénigrer ba commune mususu bolinga misusu. Ba ko yana biro l'état wa fana na gisenzo wa zo mboli ko likolo. Wa fana na gombato za il était non, asa na commune na bien tatu asa so ba yani mutambo. Commune de Jésus friassé bato. Bon il y a un député il pas sa raison de comme va tirer pas ça là. A comme ko association dire yem talamki na association. Nzamoni ke na lamu kana tongo swingai na bina tongela bino esikoyo. Est-ce que suyo politique à Congo. Na lo ba no clair. So bilan ko benater la population zala éveillé. Yo moko ndoko mema oti liwa. Soko teleli bato ba choma la laisse l'église wa. Oko kufa ko tala masoko polele. Na bien on peut comprendre. Ma ben John, na peso matière tolanda ke loko mo boy vidéo moko ba chel moko soki ya pas na loi full opianga matière na pio matière o pensa teke quoi ba chel wana ba lobi bana gouvernement ko tina séria muto na poto tanga ba komote ba bana ko se retrouver mais na gouvernement na ba chel ba olila ke Congo la reko ta soute comme comme ta 1000 fois ke so kuta ba chel te yonanga tala to moni RDC bo comprendre mabe ko zokali comme na anglais kako pesi opacité zokali comme même na anglais ko tono soke za bien lui kaka lingaka intérêt général ya batutu ndeko nanga na pesa conseil Congo na to komi na niveau ko za na bolingwa mboka te bolingwa mboka za bandundu kasai wa te bolingwa mboka za yo fona linga yo na yebi yo ko to uti te meloko to za carte électeur moko foni comme ça nga souci to koma na Congo to za ne loko te nazo kamwa ndeko nanga tala l'isumo va te commencer à chaque jour qui couru négocier la ce qui foufou sont normal. Moi on a remarqué que pana bako comme il pète ba des gars monsieur kolongo yango moko. Fia kotika kindumba soka moni pana bango foufou comme kolala. Ko luka musala ya nzala na piaka na ko luka musala ko tonda piaka za différent. Oya tonda ko luka musala fait kimia na kende malembe soka simite na kozonga na kolia na kozonga sous lobby. Mais soka ke piaka na nzala on ça va faire folie. Combien de bateaux va ko souder ba comme ko pesa ka fola likola piaka. Yoka. Yao c'est la COP, le biba l'ambité nandao. Yao soit qui m'bonga les qui n'a pas ramené 3 billets. Atiki bana yoma défi map. Moi c'est habitué c'est la carte poto kende wins. Tant qu'il y a encore fandi. Elle bagoya dit qu'on va ça on a $10. Ate ba payer 5000 francs au boy ate pas bien. Na j'en entendant sauver moi si. Oh
Or, tant que je passe payé, mouton qui a pendant 10 ans, on dit, aboya kate, attends, mais les 5 000 fois année. Aswa. Obimi musala moins cher du Colan, Zalobon, Bagate, commission Zoba. Or, ce qu'on s'est à Colia, Olia ka bien, malgré tout, Moutabine a 5 000 Obi ça $5. Ah, moi, ça c'est 8 000. Abonde li tondimi. Tant aucun de thé, massa, de comment ça la musala bien. À 5 000, $10, $5, mais na bonde la que na 8 000, mais à vrai mot. Comment ni kilo musana yo et ça pour coller ça mala, mala, na peut conseil vrai. Même na mabala ba jeune. Oh fio za ko linganga ma comme romankenga. Ayo apesi nzoto o chezen. Ayo na ndako kolia mabe. Et puis bozo foutre la tête, pas na bino ba pesa bino chambre. Kolia ya moi c'est côté na compte ya famille. Moi si na yo passe ngata nguba pamba 100 francs pa na yo. Na mbongo te. Tata e wana 100 francs to pesa ngana pia mami. Bilo kwa boy moi c'est ngazo tala. O mate ko zo si c'est posa ko linga yo. Na lo bano polele mi bana kisasa. Ton erreur grave ko baksa bana champion. Ko honorer moi si to balete batikela ofele. O beta ko liesa moi cité. Mutu so komona bazana moi si na ndako. Moi sabika ba nyongwa ya ndako ya ngana bana et sali 4000. Yo ka dazo tombe. Ah, ibere boyani. Faux mobile, na oloba no vérité. Mobile jamais ko wanga na nyongo masa tsana sima na bana. Po esa liko. Ya bana na yo. Surtout ça ka kanga lo pangute. Ozomona mwasi lo wala zoba. Obima ki bandeko na eba ye, alambi mafufa tsheli bango ba ke yo kando zona kanda. Eza lambala suka ba yaka wate. Na kwa ki na nzete. Ni bala kisasa. Est-ce que ça comportement ko bomba mwasi? Biloko za na Congo. Mentalité faible. Congo ça surtout comme priorité, civisme fait zonga. Bon ça na prince boza ko ya. Elo batu plein na bande. Voiture ka mo ka so kota leka. Ore mo ko ba te ya sai mo na freiner kana l'excité. So ngai akane. Congolais na congolais so ina congolais. Mais bozo ça na bon sabino pour bozo ida mala. Sale mentalité. RDC. Voilà, on a remercié Vienangai Ange Tabala, un bon tonton on a Katsa Lubumbashi, mutuelle de soutien d'entraide, de la vie sociale, les leviers de la vie sociale. Vienangai Ange Tabala, merci vraiment de soutien. Nous allons soutenir Idiofa News Télévision. La Moni Fondation Fosmos Asbel, il y a bien Abisso, honorable sénateur Sacré Lamfel. Merci vraiment. Na honneur pe na ba soutenir sur dosunga bana ville province ya Idiofa. Merci à trop. Pharmacie Nabiso et Zawana na limité 7e rue et Migra Pharma. Oh vraiment bien Nabiso honorable sénateur Sacré Lamfel à Salipo na ko nourrir orphelin nyonso ya ville province ya Kinshasa pe ya Congo Mobimba avenir révolution numéro 812 na limité 7e rue. Beaucoup t'as vraiment beau zala trop pasteur John toujours continuer toujours dans l'émission Nabiso et ça là moi plaisir à trop vraiment comme on a tant ou balanda on a des émissions mais toujours déplorer moi mon comportement il y a vie sociale n'engue pas pour nous comment la vie sociale il y a beaucoup na biso espoir ni les par rapport à ba union sur bazo pesa ba promesse mais bazo réagir mais au RDC débatté ba quelques-uns de ba boma Congo na ozongela ndeko nanga pardon nabi makamabete kwa nazo akize bato nazolo belande bato nyonso po biso tout ba congolais ngai na makamba politique na mokete ngai na lobelaka nde droit ya biso nyonso to saba to vivre na Congo RDC famille nanga ebeba te na ozongela kolia na Congo ekomi niveau moko na ebite pays lokola RDC na niveau ezali to kama miliki bandako ebele melaka tite ya miliki ti lelo RDC kolia koma likambo somo ezo soneti lelo mabala mingi kufika likola nzala na RDC kobomba mwasi na bane komi somo mibali kombe ba kimi ndako likola nzala koki charge ta kimi mwasa ke libela ndeko nanga kolia ona Congo so mona bilongezo sila biso ko ba pinati bele se sili mi pepe lobo moninge elongi bo lobo moninge elongi boy likola nzala elongi kominga koko ngaite yo pantalon na moko soko kasu yoto ndire ba latela ke vimbi siko soko kasu yoto sentir na yo moko saki na 8 mabiso ko mutina 13 ozo tu na sentir e baby to loketo e baby ozo mona muta komi lokwa loketo lokwa bambwa mboka ozo tu na o nini ozo kanga likofi boy ko kanga na bitumba ba ko beto tendenge nini nzalele ki miku akate komi lokwa nemi obi beta nemi miku makasi voilà on remarque mutato tcheli 9 bula 6 kaka nyonso ato tche 13 6 kaka nyonso finalement tonda na niveau nini azomona soka tiki mkola kozana nzala ko lota ngo ko sala AVC tu boko chafa ke na okaka ti mitan mboko yo
Pasteur John Toko Tamo Moké na vie Comment ni Congo bafi na biso bafi toujours balingi apparition mais misali ezate toujours balingi kumbrie mibali zo satire kité mufi azosema mbongo ezokoka na ba moyen na yo te bafi pe basu na patience te bafi apprécié yango moi on a toli bandela na na confesse bafi ya kisasa te to ya Congo ndimanga basi ya kisasa soko lingi ye bango olingi problème pesa nde pesa donc soko za na nzala ko bimelo brisque ko sa kenaki le kamana école on a lequel suyo loko yamba ke lobi na secret au sale moi shawarma allez ok tike na rabis yo moku to sangelo ka ko le ojele sur 2000 fois deux filles amati taxi tango songi mbango na ko defa mapa kutu suka lo sengi batwa pio 200 o suka bisu su aye na oli sayo ngana boy makambo na lingi moi je azana patience o alingi vie marché o na seke mindele ba bien mindele ko tuna yo tala projet sa boyebo bacha ki sasa eza raro kutana moi je alingi na vérité so nge ba moi je alingi ko tala chetem na ite tala katango sa pia ko sa na mbongo muke pesa yo mona harmonie ko mema na ndako ndo ba ke moi je alingi yo na lo bana yo bacha ki sasa komo za na mbongo en tout cas na ibina ko lo ba kutute mibali ba mona boye $20 mobala so mzongo na mikakato bika sala ka penza te place pas sala ka bafuta ki mame man moi $30 20 000 francs 50 000 pesi yo simbi makambe bandia minene ko chemo bali kana makambo afidi oso mona nzara bosana ngo na ndako mozo somba biloko mo ke bana basi o balobaka français balinga ko lamba na moto ba ya ba konité bon oui na remarqué basi ya français balinga réchaud balima combiner ata au pese mbongo ya malonga te foka kalinga ka loko mo baba ngaka chiolo ke français bimiao basi ya français balingi nyoso kana français au mona moi si mususu parfois na musa bien te mais alinga iPhone 13 iPhone quoi muke ba bilo yango ndeko benda ba client moi vio na ba famille yango ndeko benda ba client tango tali iPhone so bule moi ça bongi na $10 te yo mo ko beta ba kaki sa ba tuna onga so te ye boy te na bimsa oyo Zami balé. Namona. Ngana kamwa. Ezaka lisona ba mpena robeta tele kaka. Beta Pasteur John. Te beta ba. Te to ramwe lo ramwe esa. Wana ba fia batu. Moni na chama pona ba fia batu te. Ngina ba kaka na vite za actuellement. Pour moi na libale umeli ya ba jeune ça passe. Te fiança ezala soutien. Rien. No ba mbongo za na kati. Et puis ça za na mbongo no mema ba camarade mi balé mi sa tu batala tio za na poche na niveau ni. Basa gisasa. Bakoya kotalo trois goûts différents puis yo 4 jamais mi balé ba mela goût moko pour quand au tindre bango va faire oyo masanga mususu et puis te pourquoi pas ces jeunes wana makamolo ba c'est comme si na biso ka ke Congo eza fonga mapenza na fonga matena sina fonga mebele na oyo biso on déclare que omoni na terre te pona akize mutu na ka koloba makambo ya koyoka saleli. Vous comprenez? Nous avons na cœur ouvert que ndeko nanga vie eza na maboko na yo. Lelo zo mi mono za jeune fille jeune garçon. Lobi tango kolemba ba papa omona ka bango ba bolole ba vivre lokola yo. Muso aleka na ki yanke. Ayeba ko mi batela tête place à suka. Et ana ba papa musu na nzelo komona mukolo mazo senga batu mbongo bokumela kwani papa liboma. Te ayebi ko ndeko. Na lo ba no vrai. L'air makasi eza na nzoto salama yede. Je te dis avec sincérité. Kobima yankete alelo obima zoba lobi. Bima bolole alelo lobi bima yanke. Yango moninga wololanga sekanga. Mais na ibi onga na zo mi préparer lobi. Pasteur John, au vivra moi muke au kenda ba poto, tout mona bena au kenda. Mais na solo ki na grand frère alobaki na nga abi bolingwa poto na solo na poto izala raté. Boza na ndako mona mwasi moye barata salaire à mwasi. Wana so mobala ko sa poto. Te wana faut cha mwasi te. Mibali ya poto bazabo so bengi mwasi na Afrique. Les bandits. Oh so bengi mwasi ke poto. Il faut bisa secret basi nyonso ndenge sala ka pas déjà faire avant. Ah basi bazaka boye na bazo. Pension alimentaire ya bana. So comprendre. Maman de sera garant moninga na bengi yo. Soto soini mke ko tomboka po bengani singa na ndako ba pesi au raison. Yebisaka mwasi ba makambutu déjà ba danger ba ndeboy. Soto mwasi ya poto aye. Yo so bando lien comme ça yebite tanga bimakuta na ba camarade tanga ba ko bisa vérité makam. Akoma na confesse ba libanda ko leka yo mto benga na libala. Elongo nsengi mibala poto. Yo moni mibala poto pe bakola kate. Akoza na ba 65 kama so bimana bano ya bota. Gaka ntaka ko lia beza na poto bazala laisse donc de ko beba makasi. Ah place anzala place des autres de ko zala nde akutu amal bien ko leka poto.
Non, il va nous polele. Mi ba la poto, bon. Na bité ba mabe, la plupart de people comme on ba boya ko zonga ba boto ba banda kuna basia. Donc so bensi masina kisasa ke poto nde nyoso ko sala mabe to saka po longole na Afrique. Non. Et l'autre exemple mi ba de la poto. Non, il va nous polele. Basi mi super ko la ko tamo na mabe, andima za na bana na 600 mobile pour futa bana déjà bien. Tant que mouton moi na moko 1000 so ka boti $6,000 par mois ako sala na ete bana déjà ya on kuna so ko tia ise makotika so ko boti o tia mali abengani babi ke ana bana la plupart na le bana makama mike mais so ko peut ali basi ngani bana fotité moi si a poto so ko moni babali ekuna le boss en ba le ba o sala ko ba Marco loko umela la plupart ba la poto ako sa no moi si boto san to kena fête basi ba 12 na 12 bazo ngato fe no teke ba marié mais 12 basi ba ole kawana na bima su na 6 ba mono kutu 0 o senti ko za moi si ba kodi ba zebi sango senti ke mais et si mbele ba mboto na ba wana make o de ba bima déjà ko lo bani be ticket ya moni basi misu ba ko ko temba en Afrique mi ba misu pe ba ko zo mi ba lo ba sala kala apota déjà bana bomba ki va japota ke kunda bana le akosi na bota ta na balata tango matière comme na poto les 200 les pas ben si matière na bana kuna libale kufia tu ma papo misala punda ya moi makamba libala foka nzambe. Pasteur John moi toli muke par rapport à la finale de ce lelo ndeko obi lelo za na peso position toujours j'étais déjà kalaté Pasteur John comment on a lelo ba fi au sentir que finale na balité mais nous autres espérer faut tu perdre était difficulté à vite toi lire ma bien beta li solo tika bimane ça dit pas nous te repère c'est faute nzambe ngana zaka pona ko recadrer au sala ki mabe yaka na jijo te to songela nzambe tant ezaki ndeko ndeko soko yebi to lia pet na zaka pona ko jijete likamba ba total ngate na zana oyanga mikumba ngana fungola nde ba branche au mutu to se retrouver zonga na temps nga oyiba oboma pona leka mutu na mutu yeba place ça ngana lo ba berero to zana ngoto mission sana temps to tikela nde nzambe confiance bomba biso to changer mais pona ko kabela ba ba faute tika ndeko nanga na lo ba chaque mwana mwasi obota bana 6 soko za zala kotambola na bango to ko mulongo asomo ba ko tulisa yo tinda bango ba congé ko panzela bango na équipe tika la yo moko luka ba robe wana o ekangaka lata ata alléluia kita lukasi taba na mike telemisa nini ko nanga ko benga tango kuta kuna afragan marché concret au Kimelo. Yo bi chemate rouge à lèvres les tirsi. Yo bi chemate. Pasteur John toujours. Ya ka soka lo kwa moi c'est Chel. Toujours c'était dans l'émission. Parce que ça on a ba ça qui ça. Moi ça les commentaires avec Pasteur John ataka mi ba la poto ya ko ka poto te azonga poani. Ya lobi bien na zongi na pona zongi apeli peso bima. Chaque place des na place nango. Ah bon nanga na moi na za laisse ba faire bango ba ye. Moi ça fa nango so mona na quand même nzamba zo su aosunga. Ma bende na lela. Soko zo kata 1 ya kolia kumisanza. Ba bini soko zo ya kolata na ya kolala kumisanza. Mona ni yango. Et simbite ko na ngeta katika na ngebe bande na somba train na chaba locataire na zo vivre. Bikenda kende. Cha avant na la ndena kama na realita monde na ofina mwana mato njoka ngamo. Bolole okenda ko luka nini yo zobo. Voilà, Pasteur John, plaisir à trop, vraiment, on partageait même plateau. Pasteur John, plaisir à trop. Mais yo mo le biso au lingi sur moi ça mondele mais yo mo so so ya suma mapota ezo ngila okaka. Na okena. Oya okena est-ce que oya kwa convoi international. Kokena nga pa mamesa convoi international. Alingaka ya na soka ya libale ko kufa po mondele ko mona mabena Kongo ko inanga pa. Bakatangam na Pepsi Congo nganga nite. Na mona boys ala kuna na ya kuna boy na ngai. Ko tala kan soka nganya na Pepsi Congo. Voilà, Pasteur John, merci à toi. Vraiment, on peut se opportunité. Moi, quelques dédicaces, Nayo, aussi, ça émission à Bisso. Voilà, la monnaie ingénieur Patrick, Afrique Congo Tech. Maintenant, c'est pour ça, construction, il y a forage, puis palin, ingénieur Patrick Itambala. Merci à toi. Moi, dédicace, Nayo, la sur ma porte-à-roi. Quand on a fait une bambote belé, on a besoin de chaîne à Bisso, il y a Dieu Fanny Télévision, vous s'abonner. Quand on a le bar, Mikolo, tous les Kinois, Yokanga. Bino bolingelo ko kala mabe après bolela na sima mfutema ba moto kitoko yé cash gold maison cash gold na croisement bokasa kindu bokasa numéro 53 bokende kuna na barungo ndeko nanga na lela bino tu fort ba moto kitoko na prix ya bien kicha mulai sans chaîne tender vraiment tous ensemble à part ça
na lela bino tout fort donc nanga to sakane pe boyebi donc grâce au boyebi si mabili to saki pe na Eden Mongala umela car ndé to ngara bino tout boza na staff tout bazala ka balandi atelier pété artiste na biso pas la black waza sur place bino tout vraiment pas la black numéro nanga boyebi plus 243 84 75 18 112 vraiment Eric Manzaka merci Papa Manuel Miyuna Marco Loco Zamba Pambra na labino tout fort maloba pa na voilà merci à trop na Janingangu Maïla Bilele na Katsanjili Charge Anjili Munda Molatisi mon habillère merci à toi yo ebikande za la ravie na David Mombele na Grèce journaliste ce soir joyeux anniversaire à toi mon pote Dominique Picture profite bien toujours joyeux anniversaire à toi ma fillette Levina Ekoubou bon anniversaire à toi profite bien toujours Mbotama Ela Munayo la fille à papa Lievin Ekoubou na maman Maxi Kobe Sedan Eden Fongola Chan wana na moni vient ngai ladi mampi ingénieur ladi mampi ba mote belé bisiko zali vient nga dide ki mwanga ya maman Samantha Bofwa vient ngai Rex Mbuluku Janis Sita le gourou du temple vient nga Richard Mapuka base non sa Suisse wana bena ba vient ngai ngeta trop place bozali na moni mère na ngai José Kobese sœur na ngai Solange Kobese Bambote belé pe ba bonne guérison bisiko zali wana nana ba dédicace outi pa vient na biso Aurel Manda info kwilu vraiment pour permettre ngana saluer batunae namoni maman Jetou Madila namoni papa Christopher Manda namoni vient ngai Roli Kalenga na Paris namoni Yannick Manda na Afrique du Sud namoni Platini Manda na Angola merci à trop ndenge bo pesa biso opportunité na kati ya info kwilu wana ye moko le patron vient na biso Aurel Manda na kati ya info kwilu télévision pour s'abonner massivement tokutani na bino Eden Mongala zaki na sima caméra merci na la tigresse la belle moi Samwindo Pambo Tebele Bisika Bozali tokutani na bino na prochain numéro na biso